Tokubikeno moko twavana sedito tata mfumu mbanza kia mbote munkumbwa se mwana tata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela. Sedeto tata mfumo mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikilikisa. Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yontwadi wangitata mwanda wa velela bika bya kwa masikilanga munaito tukwa ya kwa yelemvu se ya mwani tata mwanda wa velela. Amen. O kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Lelo ezali nde mokolo ya yenga oyo ezali te rappel na biso bato oyo tokelami epai ya tata Nzambe. Ye asengi biso yango ete opesa yango mobimba epai na ye, pamba te na mikolo motoba ndenge asalaki misala na ye ayaki kopema nde na mokolo ya sambo oyo ezali nde yenga. Yango biso nyonso bato ya mokili tolandi ete ntango osali mosala na bunzoto tokopemaka kopemisa nzoto. Ye tata Nzambe na mosala makasi ya monene oyo ye asalaki ya kokela mokili mobimba. Na mokolo ya sambo aye kopema, yango asengi na biso bato ete topemaka mpe po ete tokanisaka oyo bokasi Tata Nzambe asali mpo na kokela surtout biso bato na mokolo ya poso oyo ye akelaki biso. Mpe asengi biso yango ete topesa yango mobimba epai na ye, topesa yango na kati na mabondeli mpe koyembela ye na banzembo. Yango euti kosalama ete na mokili mobimba, soki tokomi na mokolo oyo ezali ya sambo, tokopesaka yango mobimba epai na ye, na kobenga ye na kati na mabondeli mpe kosanzela ye na banzembo. Yango Tata Molimo Mosantu akolobaka ntango nyonso ete koyemba ezali nde kobondela mbala mibale, pamba te na kati na banzembo tokopesaka mingi kolela na biso epai ya Tata Nzambe. Na kati na banzembo nde tokokumisaka ye na maye oyo ye asaleli biso. Yango lelo biso awa na kati na Yelusalemi tolandi matei na biso oyo euti kobima, oyo tokobandelaka na kati na nzembo. Na lelo oyo na Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete esika nyonso oyo tokokanisela na liyangeni, tokanisa ete alobi ete totala nanu bilaka oyo Tata Nzambe Nkolo Yesu Papa Simon Kimbangu alakaki biso po ete tozala na kimia, tozala nde na bolingo mpe kosalela mosala na ye na solo. Soki tosali mosala na ye ya solo na solo nyonso, nde tozwi lobiko. Nzembo Papa Simon Kimbangu Kiangani apesi biso na ebandeli ya mosala na ye nde yango wana. Tosalela mosala na ye na solo, bongo nde tokobika na kati na bolingo. Soki tosali mosala na ye ya solo nde tobiki. Tosadila salo ya Nzambi munakieleka munaludi kya onsono sitwatambula luvuvamu sitwatambula lusadisu lwa mwanda kuna zola wa Tata Nzambi ikasonga kuncha ntangu kwa beto bantu. Matei na biso ya mibale na kati ya libondeli oyo tokosengaka na bamama, mama fulani oyo amibongisi atinda biso na kati na libondeli. Pe matei oyo ekoutaka epai ya Tata Nzambe na kati na Bibilia na mokanda ya Nzambe. Manso wana yango touti kolanda na mokolo na lelo ndenge papa pasteur auti koteya biso. Kasi mama na likambo ndenge tobandelaki yango, soki tosaleli mosala ya Tata Nzambe ndenge tondimelaki yango na solo pe na kondima nyonso, nde tozwi nde elonga. Solo na tongo tozalaki na carnaval. Na carnaval likambo etobimisaki kuna oyo etali nde bolingo ya solo. Soki tosali mosala na ye na bolingo ya solo, nde tozwi mapamboli, nde tozwi kimia. Soki tosaleli mosala na ye, soki tofandi na mokili oyo Tata Nzambe apesi biso na bolingo nyonso, bitumba ekozala te, makambo nyonso ya mabe ekozala te. Yango nde Tata Nzambe azali nde kosenga biso. Yango toyoki ndenge bakorale nyonso euti koyemba na mokolo na lelo, kasi toyoki Jeteke ayembi oyo nzembo oyo ye auti koyemba. Jeteki bopusana koloba ete tokotangaka na kati na mokanda na Tata Nzambe. Tata Nzambe asalaki mokili te po ete akoka koyekisa biso pasi. Atiaki biso bato te awa na mokili po ete ayokisa biso pasi. Kasi ntina nini atieli biso mibeko? Bapapa balobi ete bolingo, mibeko mpe misala, soki totosi na makambo nyonso misato wana, nde kimia ekoti na kati na mokili. Mpe tozali koyemba ntango nyonso ete kimia oyo ekozala na kati na mokili ekouta epai na yo obengami kimbangiste. Koloba ete etambolili na biso na mokili mobimba. Ndenge tozali ya kopanza na mokili mobimba, biso oyo tondimili Tata Simon Kimbangu, ezala ozali mondimi, ezala te ondimaka Tata Simon Kimbangu na se ya motema na yo, ezaleli na yo ekozala mpenza ya kokesana makasi na oyo azali ete mopakano azali kosala makambo nyonso ndenge ye alingeli. Kasi toyebaka ete tozali na promesse oyo ebanda banda na Bayuda kino na yo mwana Tata Simon Kimbangu, ete bakokangama na biso na elamba, bakangi yo na elamba mpo na nini? Bamonini ezaleli na yo, etamboli na yo, koloba ete moto ya kotosaka akotambolaka na kimia nyonso, elakisi ete ye azali na Nzambe. Lelo oyo Nzambe mosusu te, Papa Simon Kimbangu. Bakokangana biso na elamba, balobi ete mema biso esika Nzambe na yo, esika ye azali, esika mosusu te, awa na Yelusalemi, na bizaleli na biso. Tata Nzambe awa akeli biso, atie biso na mokili. Na mokili Lucifer aye alandi biso komema biso na banzela oyo esengeli te, na orgueil oyo ye alakisaki epai ya Tata Nzambe, kozanga kotosa, nde yango amemelaki biso na mokili. Nzambe mpe ntango oyo mpe natie kuna na se ya mokili, ngai nde motu nakeli bango ressemblance na ngai, nakoki kotika bango boye te. Tika ete natinda mwana na ngai na bolingo oyo Tata Nzambe alingaki mokili, aye kotinda mwana na ye Nkolo Yesu aya kobondela biso etumba oyo na Lucifer. Nkolo Yesu nde ye aye nde na mibeko. Mibeko wana yango nde ekolongola biso na maboko ya moyini. Koloba te eke ye mpe Lucifer ayebi ete Mibeko ezali na ntango tokolandaka ye, soki azwi biso ye Lucifer, ntango okokoma na miso Tata Nzambe, yo okoloba ete ah, Satan moto akosi ngai, Lucifer moto akosi ngai. Lucifer mpe akoloba ete te, ngai te, bolingo na ye, bolingo na ye, mpo soki aboyaki oyo ngai nazolinga mpo na ye, na bolingo na ye akoki kondima te. Bolingo kaka na kati na bolingo, Nkolo Yesu amoni mawa, ayebi ete nazonga epai ya Tata, nakende kosenga mosungi mosusu. Solo mosungi nani aye? Papa Simon Kimbangu. Kasi boye ya Papa Simon Kimbangu na mokili, il faut abotama. Kobotama ya Tata Simon Kimbangu, Tata Nzambe na ye Nkolo Yesu, batunani esika nini ye Molimo Santo akende kokitela. Ah, aya kokita awa na Nkamba na ntango wana Mbanza Mbola. Kasi esika nini akobotama? Oyo esika bolingo ezali. Tata Kuyela na Mama Louise totangaka, bazalaki na bango bandimi te, kasi lokola bazalaki na kati na bolingo na kati na ndako, bolingo oyo ya kofanda na kati na ndako tata na mama, ndako wana eza na kimia, esika wana ezali ya kimia, tikete aya kobotama wana nini, pamba te Tata Kuyela na Mama Louise bazalaki na bolingo na kati na ndako. Koloba ete bazalaki na bango bandimi te, koloba ete nanu bazwaki na bango baptême te, nanu bazwaki na bango baptême te, kasi na kati na bolingo bazalaki na kota na kati na ndako. Tata Molimo Santo tikete abotama na ndako wana. Bango bazalaki na bongo ba pauvre, bazalaki na bozwi te, kasi na bolingo oyo bazalaki nango na kati na ndako yango, Tata Molimo Santo aye kobotama na ndako ya Tata Koyela na Mama Louise. Bolingo yango nde bazali kotinda biso. Jeteki eza nzembo na Tata Molimo Santo aye kobotama na kati ya ndako ya Tata Koyela na Mama Louise. Mpo na nini? Baye kokuta nde bolingo. Jeteki. Nazali na bino na likambo, ngai Kimbangu. Nazali na bino na likambo, nazali na bino na likambo, nazali na bino na likambo, ngai Kimbangu. Nazali na bino na likambo, bayindo bafandi na Afrika. Likambo, nazali na bino likambo. Likambo, bayindo bafandi na Eropa. Likambo, nazali na bino likambo. Likambo, bayindo bafandi na Amerika. Likambo, nazali na bino likambo. Likambo, bayindo bafandi na Asia. Likambo, nazali na bino likambo. Likambo, bayindo bafandi na Oceani. Likambo, nazali na bino likambo. Kaka na likambo oyo bazanga botosi. Kaka na likambo oyo bazanga botosi. Kaka na likambo oyo bazanga botosi. Merci Jeteki. Suka ya nzembo Jeteki alobi ete yango Tata Nzambe Nkolo Yesu balobaki na Papa Simon Kimbangu, Tata Molimo Santo, yo kita okende kopesa kimia. Kokita na bango ndenge tolobeli yango ete baponi esika oyo bolingo ezali. Bolingo yango nde ekosilisaka makambo nyonso oyo ya mabe. Bolingo nde moto esilisaka yango. Kasi na kati na nzembo alobi ete yo ondimeli Tata Simon Kimbangu, toza na niongo. Mpo na nini tozali kotindama te na mai oyo ye azali kosenga biso? Banda batata balobaki ete bolanda kaka bolingo, mibeko mpe misala. Biso toboyi kolanda makambo nyonso wana. Tolobi kutu ete totie mobulu na kati na lingomba. Kasi toyebaka ete awa totie mobulu na kati na lingomba, ye azali kotala te biso Tata Molimo Santu. Lisese oyo elobamaki ete ligorodo, ligorodo esika bakobwakaka matiti. Tango ozali koya, soki boza mibale, bosimbi na bino kotonga fulani e fulani, ye azali koyoka bino. Tango bozobwaka matiti, ye akangi miso. Bosilisi kobwaka matiti, bobaloli mokongo, ye afongoli. Ah, fulani wana aza kotonga fulani, baza kotonga fulani. Bolingo ezali te. Kotonga, soki ozwani moningano likambo malamu, bofandi, toza bandimi, tobongisi na malembe. Kasi na kotonga, kolakisa ete bolingo ezali te. Kotonga wana mpe yango ezo kokotisa mobulu makasi. Kasi boyebaka ete ntango tozali kobwaka matiti, boza ya kotonga na nzela, nzela aza kotala biso. Bobwaki akangi ne miso, bobaluki aza kotala fulani na fulani. Kasi na bolingo na bango, ndenge toyoki na nzembo, bayebi Tata Molimo Santu, kende. Banzembo ezali kosopa na ndenge na ndenge oyo ya bolingo. Dirigeant na bolingo atindi Nkolo Yesu, na bolingo atindi Tata Molimo Santo, oyo lelo oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani ye wana azali koteya biso butu moi. Ntango akopesa yo likambo, sala boye, yo oke kosala na ndenge na ye, ligorodo esika bakobwakaka matiti. Makambo oyo ye atindi yo Papa Simon Kimbangu Kiangani, yango te okosalela, yo oke kosala oyo ya yo moko. Olobi pe te, ah, lingomba ekomi yikiyiki, yo moko. Yo moko nde okomi yikiyiki, lingomba bato. Tata Molimo Santo, fandi kimia. Dirigeant. Tokotosa yango. Na bolingo Nzambe ayaki ose Na bolingo tozwi mwana wa ye Na bolingo tozwi Molimo Santu Na bolingo tozwi lingomba liye Na bolingo Nzambe ayaki ose Na bolingo tozwi mwana wa ye Na bolingo tozwi Molimo Santu Na bolingo tozwi lingomba liye. Merci dirigeant. Tolanda Papa Simon Kimbangu Kiangani na maye oyo azali koteya biso na mokumba makasi oyo batata bango nyonso misato batikili ye banda Papa Kisolokele, Papa Dialungana mpe Papa Diangenda Kuntima na kati na bolingo, mibeko mpe misala okombwa Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.